peuple congolais eza ngawa bino kombatant roco aluozi nazongeli bino lisusu pasqe esali mwa temps tosololi te nazalaki te nazalaki na benin na, na, na afrique mpona mwa retraite sikoyo nazongeli bino avec force et puissance mpona kodegage kodegerpie babandi oyo baza kodirige pays na ko ko ba so ko biso la république democratique du congo premierema makambo eleki ebele bato balobaki acrokwa luozi azomonana te azosala bavideo te cest vrei nazalaki na benin pour u temps toujour na cadre ya koluka bastratégie nini tokoki kosala mpo na kobengana banguna na mboka na biso maintenant jesuis de retour avec force et puissance paske tokolemba te mpo na kobengana batenti oyo oh, baza kodirige congo kobanda na tilombo ipolitikanambe ná bandeko na ye alors bomoni bino moko bavantir chilombo wakanambe aza kosala na congo ndenge azolobake salɛre na ye ayebi te fo zala motu ya mafia omoni bato oyo basalaka te bayebaka mpe salɛre na bango te lokola aza na présidanse ayebi salɛre na ye te mpo eloko moko mpe asalaka eza te limoyibi amesana nango na bruxelles yango azokanisaki yango nde eza mosala bozwi kesi ya letat botikeli ye akobanda koyiba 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 kopiye mboka peple akozala kaka toujours na misɛre non paselemasa peys wana ezali dirige par un grand demo oyo aza kosancarne na felix antoine ilombo yango boza komona bato wana nyonso baza kokufa na presidanse ezali ye motu aza kolia bato na ye wana na, na presidanse ezali korona te ezali ye moko aza kosala basakrifisi mpo na kosilisa bato wana nyonso bozomona bakosila mikoló ezo ya na yo yebisa bino bokobenganga bokopesanga raiso akovide bato wana na ndenge ya kosakana te parseke à se en 2023, a yébi bien que je vais voter, mais à cause à la manœuvre, à surtout pour se maintenir dans le pouvoir. Donc, peuple congolais, il faut que la mouka. Bon, monibino mouko, encore, il y a signé en Rwanda. Ata binomoko. Même Hippolyte Kanambe, Kaljimberembe, Motouar, Asalabino, Kouanadi. Izzine, il y a Rwanda, Asalabino, il y a 5 millions. yango nde bakobanda kokende kotraite baminere na biso or na biso babanda kokende kotraite yango kuna na rwanda dans lantre ta acorrompre badépité avec 550 jyp moko na valer 60 a 600000 d d esali yapepe 30 milli0 de dolr toka osala 6 usine ya traitemat ya coltan mai apréfere bákende kotraite coltan wana na rwanda baenemi na biso banguna na biso don mbala liboso tomona makambo oyo tosila jamai komona na, na mokili kebaétranger banguna na yo nde bango nde osindi na bango susu ba acor okende kotrate ore kuna pourkoa pa kotreite ore yango kaka na kati ya kongo bópesango ata na angola to na kongo brazaville me na rwanda te bato baza koboma peple kongole ebandi ndenge nini bokenda kozwa bauganda batongela bino nzela na rdc ogand gandbokende oana ata bachinois ba te ata basud africain te boke ozwa bauganda bato oyo baza kopie mboka na biso bato oyo baboma tomona ndenge baboma na kisanganirwanda na uganda babunda baboma bato badedomasa te tiilelo me boke kosala baacor na bang talyang état de droit lespeplɛ dabord oyo bakumisaki nzoki ezalaki nango mabumu dabor bato wana seson de tintin désaventurier alor demande na ngai ezali ke meme basodao ya congo bomoni te bamalie tófingaka bamalie awati bayuma batimba te me bino bato botimba koma bokokotika mutu lokola tilombo

ebai babeninis bato wana nyonso t baza na bamantalité lokola biso te yango moni baza na avance koleka biso mboka eza na eloko te me bato baliaka bie curan ekatanaka te ma ekatanaka te biso toza naflve bato bazkfa nzala bkoluka ba, okay, batomson eutaka soki namibi toza na babarage lokola inga ekoko alimante afrik mobma u ezalaka te na kati ya kinshasa bato eh? bazovivre ba comme na moyen âge komasfetilike na u960 basud africain bayaka kozwaka batraitema na congo mei lelo ekómi motu soki abeli ekómi rsera évacue létranger toule bakonzi wana évacue altranger siko pourka botongaa bopita ya bie te mpo pepleazwa sw na kati kuna b bino moo bozobela bzwka bo basw una yo muntu babeli aletranger baevacue bongo siko petitpeple bakwevacueka mama yemo bampuku matutu bampuku ya minene wana penampukuozmonamonenelokola mbwa e bto bmiolpe bmpuuang tala nivau pasi oyo eza na kishasa me okomona bataliba bato ya idpes levantred abord baza koganga betobeto talá bavanti alor peuplɛ congole tozoya sikoyo na seri ya bavideo mpo na kolamusa bino ngawa bino kroko aloozi ngando ya kanda monyanga ya mofude ya kanda naza na mesa ya kosakana te don ndenge toyeboye toyei mpo na koeveille peuplɛ congole mpo ifo tóbengana sikoyo tilombo na bato na ye cet foisci ilfa kobengana bango na makasi eza kutu makambo te oh, no, so, embal oyo lumbelumbe tto kobengana bato wana na nko tala tribalisme nive ekómi na congo botala bino moko degre tribalisme ekomi na congo acose ya mwa pétitgroup baluba nyonso te ma mwa petit group wana oyo etut atour ya tilombo bango nde bakɔtisi tribalisme na kati ya congo bokanisi bato mosusu ana baza na batribi te biso bakongo toza te bakatange baza te baswayeli baza te bangala baza te me pourkui toparle toujour de lunité nationale me bino boyei na likambo ya tribalisme bálobela motu na bino te soki balobi o baene o bajalou o soki eh, basorcie masinga prezida mobimba mafinga na mafinga na mafinga me memekanambe po na nini kozala mbongo masinga masina manga masinga botebisi mboka likoló ya mozoba na bino wanaya bamafini mengeba te mbala oyo okobunda itokotenganaáye tilonbo na ypolite kalambe na toules bato oyo baza simba na ye ezali na wabino kroko aloozi yano ya kanda mambre ya peplɛ mokonzi napesi mpe bandeko na ngai nalandaki bino na mosika boketi wa yanbo manda eso ya edi bolombo napesi mbote na matre chrisia bola napesi bamboti ebele na bandeko nyonso on one ensemble nazalaki te sikoyo nazomisi leterreinpo tólite ensmble ensemble tilombo na bato na ye ingeta ingea ingeta, ingeta.